liboso bashu. Bashu nanga. Ni les a connectés. Ba bébé. Moi si. So comme on dit moi na moi si. A commis na étape oyo. A commis na olingana la c'est loko na olingana la kisa boye bi mami na bino. Si boye bi mami. Manela kitoko na bino. Na banda ka lokwa car de démarra na 1. Tant on y attaque veut dire que ton y attaque na 1 2 3 5 to koto to route tundi. Vidéo on a ngana la sabino. Mingi na bino bomoni yango ba misusu pele mususu bomoni te mais na lingi na la vidéo ko sana makamusu ta mwele kaka manya linga kolekisa makamusu sa linga kolekisa te na linga to tala na bino elongo to kabola na bino message parce que oko mona vidéo yo nanga to zwa ndenge moko te mutu muso amoni ne ka vidéo abi amoni ne ka vidéo mais mami na bina sana ndenge na mususu atalela ka ba vidéo ba jara ba vidéo ngama nela kitoko na lingi na ko la kisabino ba jara ba vidéo oyo et comme ko sala matro na kati ya communauté na biso lelo pasi ya ba congolaise na za bateli kami ezoleka bakolo baloba biloko misatu na lala nzala te biloko misatu na lala nzala te bote na nga na lala nzala te tai na nga na lala nzala te nalala nzala te mais lelo bana basi kitoko na yo mwasi omoni bote oyo omoni tai oyo eza ba million nzota mwasi eza ba million mais ba million o ozwa ngo ndenge nini il faut yeba ko salela ki bo mwasi na yo po oluka o gagner quelque chose na vie lelo biso bana basi tomi yebi lisusu valeur na biso te ya ki bo mwasi bashu oya tele maka tout à la tolo oya benga ya edi mama bana 5 femme divorcée blessée de guerre ya bandenge tout oya tele ni awa azoleka bambonge bele azoleka pena nzela mabulu na ebite soki nzela louf na Congo pona ko huta Congo ko kende louf oyebika banzela musu ndenge ezalaka mabulu mais oya tele ni liboso na bino nzela ya vie na ye ezokende kaka boye ezodenda kaka boye mais aza mwasi oyo ke nalongolaka espoir te na yebi eloko na lingi mwasi na vifo zalaka na bit tango yebi koza mwasi ba pede kutu eloko bato babengi ba pede ba dekara biso basi na fier ndeni yo mwasi ozomi yeba teke mwasi aza mutu oke mobali fwa lenga yo kala ezalaka ke mobali po amona kaleson ya mwasi kala mibali fo ko isa kitalatala esika ba fi baza po amona kaleson na lati boye belelo tellement ezana ba jar ya basi moko boye lelo na ba communauté na biso congolais oyo ba fingisi biso nyonso basi oyo ba sali ke lelo na mobali moko ko iko manke yo te a manke à cause ya mwasi moko a fingisi basi nyonso alors ngana ye awa na yaka pona ba shunanga Bachuna na vidéo na ola sabino na lingi na continuer conseil mais avant de continuer conseil to yeba eloko ni manuela linga loba vidéo bomoni yango mais bomoni yango na sens ya conseil te o ya manuela na lingi na tiela bino to nyata bana balali to nyata vidéo eza mawa eza vraiment mawa pona bino biso bana basi ba fille ya lelo o to koma komona na za kitoko siko kitoko na ozo sa ela ndenge nini kitoko amosoke komi ya ba jarboy kala to yebaka bandumba na ba Kongo bazalaka na ba tunnel bandumba bazalaka ya kobatama lelo bandumba bakota na internet Kongola BBC internet Kongola BBC to BBC loko coutume na biso to BBC ekolo na biso ba Congolais basa ba Congolais to kozala bongo te monde entier ba viaka basa ba Congolaise mais lelo basa ba Congolaise to komi na ba jar moko boye ya to sala na biso ta ba rando to so na basi na basi mais soki mwana mwasi okomi na ba niveau oyo seke okomi na suka bandumba na vitrine efuta te ba yeba koti na internet aya pelisi caméra ne afingisi biso nyonso basi ndeko mwasi na nina tiela bino yaya wandoki vraiment ozandoki amkamisala mabe mwasi azala boete bashu ata oza célibataire oluka mobali to yeba fa ezana ba faso ebele pe okoyi ko kanga mobali na faso ebeli mobali akoyi ko linga yo mais ezana ba genre ba vidéo boye penda mobali te mama
nayoki mawa nayoki soni nayoki pasi parce que soki biso moko basi tolobeli baninga na biso basi te yango ozomona babétise mibali bakoma komona kwa mwasi nyonso toza ndenge moko te toa ndenge moko te toa ndenge moko te ata moke te toa ndenge moko te ata moke te bofungola matoi na tya kamara nanga kindumbo na okoka ngo lisute pardon libolo pilipili mercredi na avant midi na sibani na papa boyo kamara nanga kindumbo na okoka ngo lisute pardon libolo pilipili mercredi na avant midi na sibani na papa Louis na hôtel Ancienda kaka le même mercredi lobby na ba 17h na sibani na Bibie Mubengai na Georges Im na ma campagne mercredi yango kaka ya lobby na ba 23h na yewa na hôtel Finesse ke mal et pas Patrick na okokati abimi atiki ngaki nsambe o problème nini pesanga libala oyo problème kamara nanga kindumbo na okoka ngo lisute pardon libolo pilipili mercredi na avant midi na sibani na papa Louis na hôtel Ancienda kaka le même mercredi lobby na ba 17h na sibani na Bibie Mubengai na Georges Im na ma campagne mercredi yango kaka ya lobby na ba 23h na yewa na hôtel Finesse balalingaki mal et pas Patrick na okokati abimi atiki ngaki nsambe o problème nini pesanga libala mwasi ya boye bajari ya basi ya boye nde tozoboya na Congo ndeko mwasi bajari ya bafi ya boye bino mpoko mofingisa biso basa bakongolaise likambo nini bandeko kindoki sorcellerie elongwa na butu ekomi na moi ça c'est la sorcellerie. Comment yo mwana mwasi après na moni fi oyo ndeko mwasi oyo à l'équipe que place ba ofinga na ba page on l'équipe ozo koloba eza base na nga ba fi bana baso boza ba célibataire yaya eza na basi ebele baza ba oteka nya mais abeta ba solo te kindumba zelo bas kindumba kibula kimongando ba fi eza ndoko otutela tolo te eloko lokola kibula yo teka na nya oza ko sala mo publicité na internet yo balala ki yo nga bakata kinga nga basala kinga boye eza nini tolingi to mema makambo ya mindela ta mindele bana comportement ote comment yo mwasi munene mama mobimba lokola yo pona olo beno fio mama mobimba lokola yo makambo yo ya ko betela batu na kati ya internet yaya koyeba na ya boye te omoni bana basi bashuna nga bana basi boza ba vrai chéri oyo za célibataire zala calme faut ozala reposer tant oza célibataire omoni ki célibataire surtout ozala mwasi obota ozala ba fille oyo bota te yaya mwasi akelela la mobali te bashu mwasi akelela la mobali te na ba héros mais pour okelela mobali te il faut osala ni comportement basi ebele lelo bokanisa ngana na basi ebele ngana na tolo ngana ali bumupla mibali bazolanda nga yaya basi ya vitrine bazalaka na taille basi ya vitrine bayebi kobalola mibali mobala balaka mwasi te pona bassin mobala balaka mwasi te po oyebi kobalola bashue lelo tosolola na vérité mibalo bozomona ya biso bakongolais yo koloba boye omoni kindumba esala lokwa mutu azomata succès kibula bashu basi kitoko mami na bino yeyo mwasi ya internet mwasi ayebana mwasi ya sango yaya kindumba esala lokwa mutu amati succès po mibali ba comprendre ke oza petit moko sopete kindobo plan na yo donc oza no pepele bokanisaka te bashu nanga
Soko za kitoko, wana mabele, wana masoko, mibali bazolanda na quartier, ndeke yo, osilisi kitoko ya basi nyonso na mokili te. Mobala landaka na ye kaka place miso ezomona po akende komona eloko nini evandi na se. Mobali nyonso aboyaka ne mwasi te surtout eloko ezoséduire ye surtout bamaloba ya boye. Mama bajara bana na nga soko oza bajara bafibo okozwa mibali tala ebele tala mibala magoda mibali bakoya ebele na ndenga magoda siko okokomprendre te nini na site na carrière na nga mibali bazolanda nga me mobala kovanda na nga za te yaya biso ba auto kangata mo ba 4 ans biso ba auto kangata mo 5 ans okangi mo jo parquet yaya kindumba eza mabe kindumba ezeloko ya kotutela tolo te soko lingo yebana ba fille ba jeune fille ba jeune tantine soko lingo yebana kitoko na okaka soko pelisi caméra bacha na bango ba TikTok bacha ba TikTok baninga basala mo ba TikTok mo boye ozoloba no mo makambulo mo boye mo vite fait pesi baninga conseil mais ba jara ba fia boye ba shunanga ba to ko finga na ba internet pena boye okuti vidéo na ye bana basi bo pupuli ye pena na niveau moko a comprendre que ba sepel na makamna salite bana basi kozala célibataire handicap te soko za na besoin ya mobali yaya mobali bino ba fi bokanisaka bon pona nazwa mbongo po ba fi lelo to koma lokoso ya mbongo mais okokanga mo mobali moko ba fi boza na posa vie pressé bwana posa l'art ba célibataire baleki na ba célibataire na yana na coacher bino nga yana bino o bwana posa mibala mbongo ngo okozwa 100 mibali oya kabeli yo 50 euros abeti etolomo oya kabeli yo 10 euros abeti etolomo likolo nango nzoto na omtezo beba bashuna ngabino bolinga mbongo koluka mobali atela mingi te koluka mobali esasala na mingi te luka pena batonto wana batonto bashungu oyebi ke batonto mo balobaka bango balobaka portugais ayebi lingala mingi te alata kanela musu ba jean mo lemba mais na kati ya pantalon na ye mbongo ezali so boza na posa ni baloko kanga mo jono moko jo okangi mobali moko wana asomelo lupango mobali moko wana afungo eliso magasin mais bokende ne sikoyo koluka mibalo basalama te o mobala lataka alingi makambo elamba o mobalo oyo alingi makambo bakar yaya mobala bongo akabana ete po ye moka bino valeur ya mbongo ye moka na posa carburant na ye bashu boluka okanga mobali moko mais mobali bakangaka ndenge ni mobali ya bien bakangaka ndenge kwa salela o mama po kitoko no ndenge ya attirer mobali po ofanda na mobali c'est comportement ko vanda na mobali za nzoto te bilengi ya nzoto esilaka ko beta magoda ekoleka après wana basi ebele lelo to koma batono vide basi ebele ya kitoko na kati no libanda kitoko na kati ya basi ebele lelo na bapoto toza batono vide mwasi c'est bagage mobala bala mwasi pona bagage mobala bala mwasi te pona kitoko parce que soki eza pona kitoko basi tout ya vitrine babala alors eza na ebele ya basi ebele na vitrine baotelengana balati peka kitoko lokola nga Manuela baza bebe lokola nga Manuela mais na kati ya vitrine bana vitrine baotelengana bana mibala sirte ndeko nanga eza kitoko na ote mwasi oyo abongi na mobali po azwa yo sérieux esenga mobali tango aye mobali aza mukolo aza kokomela aza na posa kuta bagage après sexe mobali ya des projets na kati ya bolinga des projets mais lelo ba femme congolais kitoko na biso ekeka na masoko kitoko na biso ekeka na ba bêtises ba mama mikolo yo mwasi mukolo bongo kitoko na biso ekeka na ngokaka oyenga ti kitoko la kisi masoko c'est pas grave. Mais après, ba bêtise ya boy. Yo mwana mwasi ba bêtise chou. Eza na mwana mwasi mokote, o azolo ba bêtise boy, ba salité ya mbetu ke balala kinga te ya mobala préféré. Soit na kanonde to soit na kana ba ninga, bo beti rando na ba ninga ke ekoma mwasi so akomi na niveau ya boy. C'est ko tuli. O eza pena ko oza mama, oze tula nzombo. Oza vraiment etula nzombo. Parce que kitoko deya soko se maquiller mwasi o aza célibataire mwasi azo luka mibali Facebook de koma nango wenze
Facebook ils sont rosoluka mobile rozwa mobile makasi na propriété makasi na ba live na makasi na trafic maman okoza pe chaque week-end na yo osala mo ba live na yo ya tindika chakali ya trafic ya mo beta mo ba lixte moi ça ndumba soko lingozwa ba boss ba shuna nga ba ndumba na coacher bino nang pour ki ndumba na internet ozwa mbongo te soko za na posa okanga ba boss balobi l'argent coûte l'argent soko za na posa ya l'argent et sengaka l'argent yo soko za na poto ba fia poto to ba fia kini soko za moi sozo luka bena mipali ya mwa ba mbongo esenga mbongo omoni so net biso ba mamela kitoko boy so na ngakoma na ba niveau na bino boy esenga na tie mbongo na nga sek ba hotel ya ba 5 étoiles omoni ba hotel ya ba 5 étoiles soko za mwana mwasi bien habillé au futika hôtel na yo à l'occasion de rien yo futi hôtel kaka na hôtel wana au futi mbongo hôtel mbongo a restaurant et fait kaka ya ko telengana na ba restaurant ya classe et fait ya ko telengana na ba hôtel ya luxe et ben na client parce que au vandi na hôtel moko boye au futi le msu 300 € na yo pour na hôtel moko boye ozo lia na restaurant moko boye kon lia na ngoka mo ba biloko mikem ko na 150 yo ko ozo lia boss moko ozo lia pe kuna na coin mais façon de manger na yo façon ya ko vanda na yo façon ko melela yo façon ya ko bouger na yo et ça elle aime son tombongo mo moni yo donc ki ndumba esenga pe place ni yo lingo kende car na ba internet o basa ba congolais o yo le ki car na Facebook o pandino ka donc o mi sambusi na o à l'occasion de rien aux yeux et l'autre côté yo ki ndumba balala ki o pesa ki yo combien non moi ça ma yele so kazo sala likambu na ye moi ça ma yele so kazo beta makambu na ye alobakate biso basi to andenge mote na mibali moi ça lingo ko linga te batangelo mibali moi si amemaka vie na ye ozabo e ba mona ko ka célibataire mais kaka yo moko mto yebi ki nazaka na célibataire te na vie privée na nga na makambu na nga na salaka siko ba chou soko ki motel na moi genda na yo il faut mo ki mo meye baka yo ke na hotel bana basi ba chou ya lelo ba fille ya lelo après les qui l'inter on a fille de classe nga fille de classe maman bana basi tozala mayele to mi pesa respect siko ba jara mibali nini ba koya ko komela ka biso na kati ya ba messenger na biso po yo moko de jo fungoli porte pour n'importe qui parce que ceux qui yo moko ebi ko se respecter te ozo s'attendre ni ba shunanga ke mobali mo o talibana respecter yo muto respecter azaki respect ya muto banaka na yo moko muto il faut milinga pour ba jara ba vidéo et là ça yo moko na muto wana na respect ya nsoto na ote ba maman faut ça la fière moi si faut ça la fière moi si pena ko ayebi ke na buaka ma vraie chérie maman bana 5 na télé bi pe muto akakola zate yaya yo mobali mo boyo lo banga bêtise yo lo belinga befo faut ça na somo parce que ngama mela kitoko na yebi valeur nanga mena ba finga ka mobali te soko za célibataire mobala yo ko linga yo ba pesa ka mutu chance yo ka mutelo ka linga loba nao ce qui peut limiter avec manière parce que na vie on ne sait jamais mais to ko maraté na ba niveau moko boye o mitiki na ba niveau moko boye o komi loba ba bêtise pour na sens que mibali ba ko yana yebisio yaya nana yebisio ba shinanga nana yebisio moi c'est ça diamant moi c'est ça or moi c'est ratara basanga mobali te mibali tu ba yaka na vie na biso ezalaka na biti moko mibali tu ba yaka na ba vie na biso ezalaka biti moko aye ba se ya makolo na yo eza ndenge nini après wana soki mobala kangami po akangami ezate po yo zelengi na kati non akangami parce que akuti comportement après sexe auto salaka na mibala sika ezalaka aye a goûter mais tant a goûter boye oh et comme ko tant mo silisi pe magoda ba shunanga ne bo lingana kana ba jo wana posa pena mobali tango bimina mobali ezana moka sexte polisoko mobala rolia lisoko te mobala rolia libele te eza sentiment oui mais après wana mobala tinga mara mwasi ozolela ke nzambe na posa libala te comportement après nzoto après ba délire au bosali lisoko eza boule oui ma belle bravo mais après wana
love bolingo c'est projet zani ozo memela mobali nini mobali amonoka yo masolo nezaka ya kodobane yo masolo nezaka ya kobeta magoda te mutu mwasi fois azalaka na projet eza na ebele ya basi borate mabala parce que à cause ya kozanga ba sagesse à cause ya kozanga façon de parler mobali azotuna ya mususu olingo sala nini na vie basi ebele boyebi te eloko ni bolingi kosala na vie olingo sala nini na vie mobali musu akozala aza na mbongo mais aolinga apesa o mbongo po lea musu obanda ta commerce po obanda ta likambo moko mais aomona yo na kati na oza tono vide bashu to sala ke fort ne to zonga ka manela kitoko to senga na nzambe apesa biso sagesse na kitoko na sagesse yaya muto lekate kitoko na sagesse na ebisi yo yango nde mtememaka na libala kitoko sagesse loba mobali wana azalane de nature aventurier mais mobali aza penza ke azoluka mwasi abala mobali aza responsable azalaka na posa ya mwasi aza na maturité mwasi mutu ezosala mwasi eza ke azodépendre na ye te mwasi oke azotala mibali batalaka biso na baangle nyonso lelo mwasi oyo soki na boti na ye akoapprendre bana na nga nini mibale ebele tant tozalaka na bango batalaka biso baobserve oui nalingi pecho vrai chéri mais après qui vrai chéri est-ce que pecho soki na boti na ye akozala calme akoencadre bana na ndaku eba yaya pecho soki na vandi na ye lelo soki na ke bulo akokotisa banoko mosusu na ndaku te moi ça ça muta caractère moi ça ça muta charisme moi ça ça mutuke alakisaka 32 dans na air nyon sauté ngama nela kitoko na bino na sekaka air nyon sauté na sekaka soki likambo na monike eseki singa na koseka mais moi ça ça muta caractère moi ça ça muta comportement moi ça l'extra n'importe qui te na nzela na lobele busoba moi ça matata na mibali babanga kae moi ça matata ndako vibraka o senti que ya mama zalaka na autorité na kati ya ndako na ye mama za muntu oke tanga zoloba likambo bato bazoyoka mais oloba ngo na nini avec modération mobala senti que ya mama oyebi kozala mama oke owana femme sage owana mama makasi soda oyebi koencadre ndako oyebi koencadre mobali na yo yaya moi c'est osenga ba yango zomona ya beaucoup de mama na kati ya mabala ebele tozana basi mususu bozana kati ya mabala mais boyebi ba titre na binote boyebi valeur na binote moi ça libala akomisaka ba camarade mobali na ye ba camarade te moi ça libala sonde to vanda na banda kuboye yo moi ça libala oyeke mobala yambi ba camarade na ye bazobeta masolo yo moi si charisme orosekisa bango avec modération mais au-delà de ça, on 32 dates. Au sort pesa qui bonjour. Il y a bon mélanine, qui aussi masama. Oyo servi bango. So qui kolamba, au servi bango, kolia komela. Au revendre na libala sika moko na table te. Toza le quoi ba musulman. Moi ça libala ça le quoi basse ba musulman. Moi ça vendre sika moko te na libali. Bachou. Eza na ba secret mususu. Oye sala kake moi si mobala craquer. Eza ma sokote ya mabelete. Et ba genre ba comportement. Oh mon bala tali que j'ai une femme, ma femme elle est forte. Oui besoin na base belle mi bali na bango ba okara soni mbadi basa ba gaf. Yo soki mo bala yambi mo batune na ndako yo po dinga bi bango kuna moi so kotara masola mi bali moi so za na kaka minu na batu nyonso yango so mona lelo na ba camarade ya bana na biso ba koma olala biso pona nini minu libanda 32 da o sekara na mutu nyonso makako alala mama na likola ba blague yo mwasa libala na kati ya libala ndeto za na libali ezaka te pour na mariage mais tant oza na copain kolinga te to komisa copain ya mobali na yo camarade ya mobali na yo akoma camarade na yo ba mwasa libala benga na camarade ya mobali na ete mwasa libala za na numéro ba camarade ya mobali te ndenge mo peke mobali aza na droite ozana ba numéro ya ba camarade ya basi na ye ezala raté. Moi ça libala soki camarade mobali na yo azana likambo koloba na yo il faut aller ka pardon na yo il faut aller ka nzela mobali na yo ba camarade mobali na yo akoyi ko sipo na lipekate moi si il faut bozala na ba code na yo ko sola basi ba code moi ça za muntu oke obi moi ça matata mibali babanga kae moi ça matata moi si a dégagera loko moko boye kati na ye mibali babanga biso
Moi, ça m'a tata pour mon bala simbo awa. Yaya, somo. Mais lelo moi si, n'importe quel comment au simbo na ma peka. Ma peka, y'a pour na mobali na yo. Lito yo. Lito yo. Et ça pour na mibali na biso. Mais yo lelo moi ça libala. Mobali nyonsa lo barano makamuna lito yo. Shaka. Basi mio na bukete. Basi mio na libele. Yaya, na dongono moi suki oyo. Yaya, soki moi na mobali, suki kanga mio boy. Suke kanga miyo boy. Soki moi desha suke kanga maki o. Moi na mobala linga puso boy. Yaya gangela ye. Bani boni. Samba suke osi mangala ndeni. So moni suki yebisanga. Mbasi ya lelo to perdre autorité. To perdre vision na biso ki bo mwasi. Lelo mwana mwasi okokota na place boye. Place publique oye na mobali na yo. Oyebi kutu teke na yaki na mobali na nga. Basi ba mela radio, basi ba yeba tout, ba mama qui connaît tout, na doma sexe oyebi, na doma politique oyebi, na ba église oyebi. Moi c'est azala ke sika mibali bazali. Ata oyebi masolo ba obeta. Ekufelo na motema, kakipaka kokolo. Bando croisa kinini no. Osimbi téléphone na yo. Mobali no defa tout na ko chaque fois. Ça va chérie? Eh oui papa ça va. Mibali faut ba tout na ka mère. Oza bien. Lelo ba se belé. Bozanga eloko wana ki bo mwasi. O konti na place publique. Ozo comprendre te ke mibali nyonso. Nando bela bino na eloko ba shinanga. Oyebe eloko mibali balingaka te. Mwasi azaka na autorité likolo mibali. Yo konti na place publique. Na place bozana mobali na baninga. Na batu mususu ba corps étranger. Au moins na mibali ba voix mibali eza na se. Ba voix mibali eza na se. Yo place mibali baze belé. Bando bandaki koloba. Botala kapete ba réaction ba tout place bozali. Moi c'est aza mutu nyonso. Cerveau ne fait salaka. Na koti na place publique. O lati teni ya charisme. Yaya, bonjour maman Yvette. Bonjour. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Ndenge ka okota kesika kanga munoko na yo. Mais lelo basi ebele. Tokoma koloba koleka na mibali. Deba na mibali. Na mobali no moko asongi sima. Yo mwasi bando banaki ko kwakula. Bando banaki koloba. Ozo talata elongia mobali note. Esopaka mibali. Bamona ke mwase mobima koloba no bebele. Loko likambu mususu. Mwasa libala zara muto ba code. Mwasa libala so koti fo mibali batuna mère ça va. Oyebi mwasa poa ayebanaka. Obi so koti ngana zara so na koti esika banzele baza o atoza mulai o atoza 104 mètres yaya oyo lekinga na pembo lekinga na mwindu mibali tufo bachanga ka ngata na okola na ba age ba 18 ans baninga na bando bana simba kiss na simba kisite na comprendre mibali tango koti nesika mobala linga paniki te. Yo continue sika olingi ba yeba ba yeba yo ke yo zalaki wana omoni mibali ba pesa bango misu omoni misu mobala ko olinga diba sika na misu sans que aloba na place publique ba fi wana besoin ko sala défiler du monde te yo continue sika to koma agiter bozo koma agiter kende boye mabe ozonga boye mabe okendo ba lusa boye mabe otombolela lamba mabe mibali bazala de na premier tour ba aigle mobali esa boma ki na lisu yaya yo saka na banoko bobo mara banzoto te oke fête zala poser au moins ka nengo kota ki na fête na noko mo na manette na bango na balatara esa visa ki ba petio na récupérer na couloir petio soit betika tour na toilette na récupérer na singe numéro donc on sala paniquer te. Tango kote sika mibali baza esi ba monaki yo na premier tour garder ki bo mwasi za likolo o asir na yo tango kote sika za la poser kaka nengo za ya kovanda ba monaki yo na nengo kota na nengo bima siko mibali aozela ne moment pour aya ko approcher yo mais lelo mibali ba poussa na asute to koma lo koso ça va tante ça va yo mi kitoko chemise no kitoko eleke mobala banda yo biso mutokoma ko banda mibali pona nini kozanga maîtrise ba mama ba chou panier zo
circuler. Soki muninga na balaka na 2018, muninga na balaka na 2019, muninga na balaka na 2020, mususu balaka na 2021, yeba ke 2022 oyo libala eza pona yo. Mutu soki akufite, match esilite. Soki na kinganya esimite, yeba ke na Jean ko simba. Soki na Antoine simba kite, yeba ke na Jean ko simba. Mezala na maîtrise, mutu azala na patience. Kozala ngulu te eloko apressé yango tozo biloko mabe bo temporiser ba mama malembe tokokoma museleke te mbango eleka kamela ya kaka malembe suka okoma na destination mbango ebele pe mamingi mbango ebele yango zo sesa biso ba buzoba maîtrise bashunanga oyo mwasi ovandi boye tellement zo ba déception ebele nani akolinga ngai yango fo bana kosala ba bêtise ya boye po yo mikotisa désespoir nani akozwanga naza wana pona bashu oyo ke ba mituna ba question nani akozwanga bashunanga na nga kota na deuxième sujet mais ezaka na makambo na olobela bana base ebele leo na vie bokoma na ba désespoir moko boye soki omoni vidéo na ngena lobela vidéo na oloba maintenant saka ka toujours na ligne na bino ba mama et na vidéo moko boye zo circuler ya ndeko na biso mwana biso moko ya mwasi asala ki vidéo na mon école asali vidéo azoloba nazoyoka solo ya liwa et l'équipe mikolote liwa eyibi ndeko na biso na oningana la kisana bana basi boza kati ya life ya Manuela o bolandaka nga oyo ke balobi vila mutu soki okufite to chaka pointé pourquoi na vu exemple ya vidéo oyo ya mwana wana na lobi oyo lobaki na munoko neke nazoyoka solo ya liwa mukolo na kokufa bocha vidéo na nga elakisi puissance ya parole bashu yo oza célibataire yo oza mwasi kitoko yo oza ke mutu moko boye okutana na ba déception okoma koloba mabe ebele pona vie na yo na yako yebiso ndeko na nga bashu na nga maloba munoko na biso yo oza célibataire yo o mibali bakima yo oyo monaka mutu akozwa ya zate bashu na yo yebiso eloko moko prophète to pasteur ya vie na yo eza yo moko munoko na biso e na puissance yo muto oza célibataire yo muto okenda ba mariage ya baninga yo muto obina ba fille d'honneur na fête ya baninga il faut lo baka nzambe nga na bina na ba fête ya baninga nzambe naza na poso sela nga grâce ngambe un jour babine na ngande babina na fête ya Nelka ngambe fona bala ndenge mutu songola bali yaya ata na 70 ans okobala na kombo na Yesu ata na 80 ans okobala na kombo na Yesu nana yebisi yoke match sili nana yebisi yo shunanga bino bana basi oza kati nanga lelo bovanda la boye okoma komiloba okoma komiloba loba yo moko yaya kaka ndenge ovanda na ndako noza célibataire mukolo musu penako bana penako ovando yo moko zo benga komba mobali mo boye obenga pene esprit ya libala kati no violence ozo benga bela Jean obala mai wana na mobali na ndako te mais yo moko za na ba foi moko boye obelela noko mo boye na kati ya ndako chéri na sa elo ninyo kaka nengo zo loba malamu kati na yo nzambe pa kotindela o mobali yaya maloba yana kindoki meto eba kosalela mote malobo oyo zoluka yango kozwa yo muto baboyi yo muto balingi na bolingo te balobi muto baboyaka na bolingo aza mutu oyo akenaka kozwa temps ya ko raisonner alors na moment o muto azwaka po muto aboyaka akenaka kosala loyenge muto baboyaka ye muto azwaka temps ya ko réfléchir mutu baboyaka na bolingo bashuna nga ye mutu atikalaka na mawa na nzela ya mawa wana yango nepesaka mutu force ya ko raisonner vie na uti wapi na lingi na kende wapi na biti na nga na vie eza nini bashu yo mutu tikali maboko pamba yo mutu ozomona ke sili pona yo te banda komiloba malamu pona vie na yo loba malamu na kobala soko botaka te loba na kobota po Manuela botaka abomaka mutu te Manuela kitoko abota aboma mutu te
soko za na posa ke succès wana posa oyebana ba manola kitoko ba kenda ndaku ya nganga te po ba yebana yo po ko yebana mais senga nzambe apesa o sagesse apesa o idée moko boye eloko nini na ko sala na internet o ba ninga na ba salite en dehors ko yakoloba ba bêtise to senga na nzambe sagesse olingo sala nini boule na yo mutu eza nini eza lelo to otala na communauté na biso ba congolais batu to koma limité na makanisi soko taliba na poto tu otozalaka na poto soko tulingwa na poto na ozana 10 millions ozana mbongo olingo sala nini na Congo bana poto tu bosala kaka ba flat ba appartement bosuka na ba flat appartement boîte mais na kati ya mboka lokola Congo soko tuninga manuela kitoko ba pesi nga ba millions na Congo ba pesi o gérer neti nga manuela kitoko na otongisa flat hotel te na kotongisa appartement te na kotongisa boîte te mais nga manuela kitoko mboka lokola Congo na zwa na vanda na raisonna na mayele na nga mboka munene bongo tozangi bateau de pêche toi na bateau oyepe ya pêche ezate soko mutu azana mbongo ebele soko somi bateau de pêche na Congo oyebi combien de milliers kotisela yo ko mbongo ebele ko kotisela yo na mboka lokola Congo soko ke kovana na ba village na biso ba mange zo bota ba biloko ebele zo bota na mabele mais ezangi mutu ko encadrer ba zamba wana osombi parti ya zamba moko boye o déjà ba mbume zo bota ezo kweya ba mbumana soko sika batu na village wana bazo travailler pour na yo osana moi grand car na yo e memaka ba biloko bilanga ezo kene koteka ezokende kobokende koteka ngo kuna na Kinshasa okotisa mbongo mais lelo biso batu tokoma limité na makanisi ezala na libala tokoma limité na vie po mkingani apesa ki ozwi déception moko na bolingo comme yo mobali moko décevoir yo okanisi ke mibali nyonso baza ndenge moko non na vie il faut pas tozala limité na vie il faut pas totelema ke sika moko mutu na vie il faut avancer na vie il faut avancer okwei otelemi okupoli ba genou vie c'est comme ça mutu faut azala soda mutu ezate likambo komeli yo et bukiyo ona opesa sous conseil te parce que makambo ekomelinga na osala subo ete na koya lisusu te non nga manuela kitoko na bino na yaka na telema liboso na bino pona opea bino makasi na limite basi bozala limité mais ana posa basi ya makasi basi ya basoda yo za na kati ya libala no likambo ekomeli yo kokanga maboko te telema vie eza lokola sport lelo mata lobi ekita lelo baseka lobi bakumisa vie ya moto lolenge niekese mais mutu kolinga te otelema esika moko mutu na vie il faut pas batailler beaucoup na même système mutu faut changer manuela kitoko bino boyebaka na 2021 aza manuela kitoko ta komi na 2022 na yako comprendre lo moko manuela kitoko abakisi sagesse moko bo esusu plus na 2021 nazala motema duku soki likambo ye okoko lekisa likambo te motema ezobeta duku faut réagir mais lelo manuela kitoko devant un problème et comme il na vie bon naza normal na moni yango normal nazu yango normal nazu yango lokola sport okwei telema bana kotambola tala lobi eloko nyo lingo sala na lingi bashuna nga o bozana mabala basi boza bino moko basi boza ke ozana ba déception bolingo basi kokute na makambo ebele na vie kolela te kokanga maboko ezala ka solution te kota na chambre bondela senga nzambe a dirige yo senga nzambe atinda mutamalamu na nzela nao senga nzambe na commerce na nga nazo sala eloko boye na mekaki simbite nzambe na posa na changer direction ya commerce na posa na changer titre na nga na posa na changer likambu boye ya so likambu esimbite likambu a esimbite kelela likambu be mais nazo na posa ya basa makasi baso bolanda manuela kitoko mama bana 5 na posa basa ba faible te mais na posa baso ke ba tele maradelo ko ba bakangi makofi hôtel ni penza ke oza déjà prête na vie moi ça mutabole mbute mama tombe ma charge to na mikumba tozo bokola na okaka mawa soki mwasi akomi na suka azoyi basusu sens ya kibo mwasi na ete
moi si ça na ba richesse, moi ça na makambo, moi ça na nyonso, mais on sale la monde ngeni. Il faut yeba, faut ça na muninga oyo, a opé ce courage, nga manela kitoko na hotelema. Lelo soki na naza o naza, bino bozo profiter na ba conseil na nga, mais nga manela kitoko na profiter pe na ba message bino botinde la nga. Considération bino bo considérer nga. Yango pe esali ke ekoli singa et baki singa un plus. Donc bino bozo soit conseil, nga pe nazo soit pe eloko pa ba oyo ba lukaka nga na privé, ba o ba komela nga. Na yoki ba histoire ba ninge belé. Jour musu na osala live. Na bande ba o bolanda nga boyebi. Eza na ndeko mwasi moko akomi, manela benga nga. Soko bengi nga te oya komi boma. Akomaki yango na kati ya live na nga. Tangu na kati na tangi. Message à fiwana ta 26 personnes va répondre ango. Nzamba pese kimia nzamba pese kimia. Na luki ko contacter ndeko mwasi na privé et simité. Na zui numéro na nga privé. Na boakeli ndeko na kati ya lien na taguer na boakeli numéro na nga. Et l'équipe pas même 10 minutes. Ndeko mwasi abenginga. Na yoki li solo ya vie na ye. Ndeko mwasi azana bana. Alinga mi boma a cause ya bolingo. Mais nzambe kakoyo oya pesi ngaka mutu pamboyo eloko pambe eloko ezanga tina mais nakoki ko sauver muninga moka linga komi boma na likambu moko bolingo na beti ye bipwepwe na talisi ye vie yaya o talisi muninga vie olingo mi boma na yo a cause ya bolingo yaya na tunyeka question moko mobali wana lingaki yo akuta ka vierge ote bana bozana bana tuni ndeko mwasi na beti 4-5 ite na tunye mobali oyo alingi yo lingo mi boma limisanga soto sisi kende ko mi boma non problème ezate mais zwatan yo kanga mobali alingi yo akutaka yo vierge ote bana oyo zana bango nyonso no botina mobali wana ote ah bon na ebisie sikoyo mibalo bazalaka avant yo tamba boya kayo omibomaka ote eloko nini oyo mobali wana zana ngo spécial oyo batata bana na yo bazalaki na ngote po batata bana omibomi te mais mobali okute nesika olingo miboma na ebiso za jololo wazoba bibembe ya boy faut boire ngo soyi wazoba ndeko na nga mwasi eloko nini ko elekela yo mobali nga ndo peso combien ando pesa yo combien yango na vinde kwa mwasi eloko muningala musali nyaka mibomela po o dépendra na mutu moko boye mutu wana pesi yo choc olingo miboma yango na vie mutu il faut pas ko linga o dépendre na mutu à 100%. Bashunanga ko dépendre na mutu à 100%. Tangu likambwe kweyaka ozwa AVC mwasi faza la soda mwasi de ata mobala oyo kuto na vie na yo akuti yo na stabilité mwasi fo lukozala na stabilité na moment likambwe yaka na ba vie na biso ozomi tuna net nga manuela na zwaka na poma ko gérer problème selon balance tant na oya na tali na kati ya vie na nga soki nazade ya mama bana 5 mobala longwe na vie na nga siko na vie na nga ta mobala longwe ndako futa mite onda ko efutama bana ba ke classe o bana ba ke classe mundela botoli bana te siko eloko ni ezangi na vie na nga nazangi ka présence ya mobali moko chelo lokolo nazangi la sous présence ya mobali moko obeta magoda ah yaya siko so na kalisi na nga bongo siko nazangi ka nazana nga na ndako mais ezana batu mususu mobala boye atikali maboko pamba 0000 mais biso na kati ya poto ba fille ebele na ba poto yo lingo boma po na relation yo lingo boma po na likamusongolo yo lingo boma po magazo fungolaki esimbité mais na poto asoko fungolaki magazin esimbité l'état pesa la mutu 2 ans ya komeka soke esimbité wana droit ko songela social bashu o bovanda bokoma faible bokoma ba humbu ya bolingo bokoma ba humbu ya vie. Ça mutu wena kokate non totika ko sala la makambu yo mutu ozakati nanga ta una pesi ndeko wana conseil façon na memela ki na modération ya ko solola kolela ndeko komi ko seka abi manuela obike façon de parler ndengo sololi nanga obi ya nzamba pambola yo aye ko commenter nga na commentaire manuela nzamba pambola yo nzambe wana kaka oya salaka ke ngai na mutu moka lingaka miboma mais manuela arrêter liwa moko boy nzambe wana au pambola nga siko na za wana pona bino na telemi awa liboso na bino pona ko pesa bino makasi
liboso ya problème nyonso ekoki kokomela yo na vie bashu bozala mutu likolo kotia mutu na sete eloko moko te elekelako na vie et na kati ya problème nyonso tokutanaka nango na vie bashu nanga ezalaka na solution likambo tu na vie eza na solution eloko moko ezanga solution eza te likambo tanga ekomaka na vie ya mutu il faut toyeba biso bato il faut toyeba kogere baémotion na biso mutu ye moko aza solution yo moko aza solution oluka pasteur te ozoluka voisin te ozoluka camarade te mais na kati ya mutu yo moko mutu aza solution ntango problème ekwelaka mutu bashu soki ozwi problème bino basi boza na mabala soki likambo ekweleli yo na relation na bacamarade na vie na société na boulot eza na makambo ebele ekomelaka biso na vie tokomisaka yango grave par rapport tokomisaka makambo grave po biso moko batu tozoyeba kogere baproblème na biso te baproblème soki omemi yango ekomi kaka na 2 3 4 personnes place mabe ekomaka mais soki okoti na likambo ekomeli yo na vie bashu nanga première solution kota na chambre na yo senga nzambe apesa yo kimia senga nzambe azala maître ayeba koconduire yo na likambo ekomeli yo talaka toomona donc on a utilisé toujours force ya parole tala ndeko mwasi akufi liwa oyo ye moko abendi kati na ye talaka mutu abendi liwa mutu alobi ke na yoki solo ya liwa abendi pe liwa ye visite yo siko obenda molimo nini benda libala yo mutu ozoluka libala benda libala chez toi yo mutu ozoluka mbongo benda mbongo bimisa parole ngana okufa mobola te ngana okufa mpiaka te kozanga eza ya bana nzambe te nzambe pesanga makoki oyo ekoki na nga nafuta ndaku nalia na mela nazanga te po mutu azangi mutu tout n'importe qui okomosaka na yo na moment ya faiblesse senga loba senga baopeso beta porte baofungolela yo eloko nini oyo ekomeli yo mutu ozolandanga na vi na yo oyo eleki oyo nga Manuela kitoko nazokutana nango ntongo midi pokwa eloko nini ekomeli yo bashu oyo yo ozokoka kogere te oyo yo okoma kokonda oyo yo okoma mawa oyo yo elenga vie esila yo oyo yo okotisi désespoir yo mwasi kitoko okoma na badésespoir ya likamuni bashu nini yango oyo ekomeli yo na vie ndako kena otongisa na Congo bameli yo mbongo soki bameli yo mbongo bakati yo maboko te oyo ezalaka important na vie ya mutu bazwa yo nyonso me bazwa yo souffle de vie te soki bazwi yo mbongo bameli yo lopango bameli yo kar bameli yo eloko boye mais na circonstance nyonso tokumisa nko nkolo yo bungisi ndako mutu wana moni ke ah oui na meli Manuela ndako mais yo apo tikali kaka ndengo nzambe apesaki yo mbongo ya kosomba lupango wana sombaki nzambe wana za capable ya multiplier oyo yo bungisi donc bashuna ngana vanza na otelema awa etant que maman jeune maman o azana bana ebele o aza femme seule o ya bala a divorça akutana makambo ebele pe azokutana na makambo ebele na vie o azokoya kokabola na bino expérience ya vie bashu nini yango kokomelo na vie eloko moko te po ngana za basoda ba mama eloko moko te ekoki kolekelaka biso na vie bashu ona libala nanga anga mobali nanga anga sonie anga boye eloko boye ezomema biso na makambo ebele eza ke kotala batu na vie vivre pona yo ko vivre pona batu te même vie na yo ndenge yo moni eza bien pona yo soki yo soki lelo tozwi décision ba fille que tozo mener vie oyo to moni eza bien pona biso yaya à partir mukolo yo kozwa décision que na o mener vie ndenge nga Manuela na lingi ndenge ngai Amerika na lingi ndenge nga Marceline Pemba na lingi ndenge nga Caro de Mona ko na lingi yaya mukolo wana nde o senti que ozwi kimia na vie na yo mais soki tozo mener vie pona kotala na gauche pona kotala na droite yango zo mona bato ebele tokoma na mi suicide na misala boye okota ndako okenda ke Christ problème nini oyo kutani na ngo na vie na yo shu oyo kimisa église oyo vambisa na ndako oyo yo bimaka lisusu te oyo lingaka suko mona bato te baba shuna nga eloko nini ekomela yo oyo yo zo kozwa décision te oyo lekela yo mutu
Yaya, naola ksabinoka puissance ya parole. Yo oyo balate, yo oyo botate. Kaka ndenge ozalaka na motema ya kolinga bana baninga. Ndenge ozalaka na motema ya kosalisa bato. Nzambe akanisela yo yaya. Bokonza likoleza pona bato baza ba rebelle ba teti. Na vida la vie faut ça teti. Oa mobola. Oke pena magazo bike nga na mbia rosombe loko yo. O leki pena beti tour na magazo bike. E loko un jour na osomba yo. Na osomba loko. Nga na osomba sac yo. Nga na osomba karo yo. Lopango na omona chez ba voisin. Un jour nga pe na osomba. Nde na fute la chez mundele. Na zala boya mundele. Un jour nga pe na okoma patron. Et pas à Batusomolo. Il faut te prophétiser. Makamwa malamu na ba vie na biso. Oh, zo prophétiser moment oh, yango pe ko réaliser. Nga na prophétiser la taxi ya bana nanga. Surtout ba maman to vanza. Bana to boti. To lo ba malamu pona bana na biso. Bana to boti. Oh, ba mame bela ba congolais. Ozana bana, ozaka na maloba négatif. Bato ebele bo benda ba négatif, ba énergie négatif. Eza na bato mususu ko kangami na ye, ba pasi na ye lati yo parce que azo dégager énergie moko négatif. Comme ngama minabino. Nazaka na énergie o eza positif. Na benda énergie moko eza ke epesa ka baninga courage na vie. To linga bato ba opesa biso courage na vie. Ko linga mutu azo elo négatif te. O Manuela kuna ba pesa ka bato mikanda te. Ko ya na Hollande te. Na Hollande soko yo bwaka ngundo ozo mukanda te. Sia ko linga bato ba lobaka no ba négatif te. Linga bato bazo pesa o makasi na vie. Bato bongo to ana bango besoin. Soko za na copine akouragaka yo, oza na masto akouragaka na makambo malamu na vie. Kangama na ye wana nde muninga. Toana posa bato ba otia biso ba poids, ba otindika biso kende avancer. Olingo cha candidature na Congo, ke nga pena na bike na 2022 boy na koma président. Kende zana bato ba encourager, nga na koma musicien, na koma danseuse, na koma avocat, na koma boye. Prophétiser, bato belé lelo boza bo vivre sans projet. Bato belé bazana projet dans 5 ans. Oye bate, to vivre bate belé bo vivre pour tout du jour. Vie à moutéa tout du jour te mout faut zara na projet dans 5 ans. Dans 5 ans. O imagine ko za la wapi. Dans 5 ans. Projet na yo lingaka. Il faut banda maintenant dans 5 ans. Ceux qui te coûtent dans 5 ans. Ngana boulaka na 5 ans avant na kokisa 40 ans nana la doseuse. Dans 5 ans na Manuela na boulaka na somba mabele. Dans 5 ans ngana boulaka na 4 ya 5 ans wana na Congo na biso. Na Hollande awa place bateka bakaro a minene oye na bilanga ebuka ba biloko na bilanga bakaro eko aider ba tracteur ekene na Congo awa na mes occasions. Ba tracteur na Hollande e comme ekita nango oye koko sala musala monge servinga na Congo ko tchana mai na defi mbongo bien na banque na somi eloko mo oye ko donc na ngana kulaka na zana ba rêve mo boy na mbongo na poche te mais na rêvaka na Congo ngama ngina kitoko na somba bateau de pêche oye zo permettre ba pêcher ba mbisi mboka lokwa Congo eza na richesse kitoko eza na ba mbisi kitoko mais tozangi bateau ya pêche. Donc, na vie, il faut ça na rêve. Dans 5 ans, yo mo peno vandi na miwa o lobi ke nga dans 5 ans naza na poste naza na sala politique. Nga na 5 ans na opposé candidature. Nga na Congo na obima après tu sais que c'est moi. Et ça bato bazana ba force parole wana bato wana nga Manuela. Naza rêve kawana lobarango. Nzambe sala nga grâce. Nzambe so ada pambolo on dit matin. Ba relation ya kana ndenge belé lipambole ya kana ndenge belé yoko mitungisa mate ndenge nini ko ya ba shunanga yo rêver zalaka positif na vie ezo senga positif zalaka positif de reste komitungisa mate parce que nzamba bina biso oyo yaka lobby totikela ye lelo biso toyeba ke lelo na olia madesu mais on a olia lobby mutayeba ngwazate donc eza ndenge moko na vie ya mutu yo soko rêvera mariage au rêvaka alliance aux célibataires kolobate ok na rêvaka na libala te pona na mobali te moi si na vie il faut rêver mariage au rêver voile ya pembe onga na bana 8 onga na bana 5 onga na bana 6
nga Manuela Kitoko na rêvaka robe ya mariage, nga Manuela Kitoko na rêvaka vie de famille, vie de foyer, nga Manuela Kitoko na rêvaka vie moko boye na bana na mobali to vivre vie ya bien, bana bazo sanga ko liate, bana bazo sanga ko melate, eza rêve, nga na rêvaka te na zala na vitrine. Mais nga na rêvaka na benga madame Songolo, madame quelqu'un, mais là soupe madame ya mutu Songolo pa otala nga na kati. Parce que dans 5 ans, mutu ayebaka lobby ezalaka nzambe. Lelo eza ya biso, lelo yo za célibataire, lelo nga na za célibataire, lelo yo za marié lodo ko koma célibataire. Donc mutu ayebaka lobby ya mutu eza nzambe. Mais ezo senga na bana basi. To garder ki bo basi na biso. Personnalité. Ata na minute ozangi. Et alors quoi mutu azangi lelo pas ces alibanzité mbula ebetaka moye bimaka na vie ya mutu mwasi to mobali bashuna nga il faut s'adaptaka na condition nyonso o ezo komelo na vie ezala positif ezala négatif il faut qu'on accepte la saison tout na moment na mokilo tozo vivre na mokilo tozo vivre moko moi moko neige moko mbula moko likolo yindi. On comprend, vie à moutou c'est comme ça. Ce que je vis on compare à mon nature. Donc au moins que aux alana kinya na kati ya vie na yo. Parce que aux autres comprendre les vie que na vie et ça kate bozui. Na vie ça kate mbongo. Na vie ezalaka ka bato bazo ina yo. Ezalaka na moment moko bato ba inyo, bato bazo ina yo. Kaka les mêmes personnes au ba ina kiyo, bango appelle lobi ba komo kumisa yo. Vie c'est comme ça. Mais dans les kamutan et comme les bino bachou, kochara mutu na sete, zalaka mbengoza, ozam piaka, mais des fois biso wa misusu otolala pena ba loso mafuta mbila na poto, mais olati pe kitoko, muninga pa luli envier yo, mais na motema no yebi ke nga na poche na nga, naza vide, mais tellement za vide, kolinga ola kisara passe na ote pa mutu, kola kisara mpiaka na ote pa mutu, kola kisara problème na opa mutu te. Problème il y a solution il y a problème il y a mutu ezalaka nzambe. Solution ya likamutu tokutana nango na vie bashu ezalaka nzambe ezalaka mutu te. Donc ba fille obozali awa likambo ata ekomeli yo na couple likambo ata ekomeli yo na libala na yo o mobali na nga o nini boye bashu kozalaka wana zala soda mwasi azalaka soda mwasi azalaka soda. Maman zotambo ya bosapi na camarade mais osana le problème ozo déranger yo pour ba lokebele to sana bango saka bato sana bango ba pembeni mutu nini ozo se confier na ye mutu nini ozo se confier na ye osana problème no sana projet na yo garde-moi pour toi muningo aza pembeni des fois ba projet na biso ezo réaliser te ezo sala maté parce que oyebi mutu nini tozo pesa confiance c'est pas nzambe muninga malamu pe ami fidèle c'est Jésus. À part Jésus, bino batoto botibana, pesa confiance na bana na yo. Ami fidèle c'est Jésus. Ba projet na opo est réalisé. Ba projet na opo komati na destination nango. Ezo senga mwasi ba fi. Au moins na biso lelo ba fi, le msu mobile mo azo linga bala yo. Biloba loba. Biloba loba ba abasi. Totondi biloba loba na munoko. Bo senga nzambe atia ba frein na minoko na biso. Le msu mobile mo